Bandeko orebona chichika. La France baso préparé featuring. Donc baso travaille na chichika. Chichika Zali, la chanteuse angolaise. Bandeko chichika mingi bayebie. Intuito lo belagali soso. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote bato balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Honorite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko chichika intitulo belagaki azalaki mobali akoma mwasi. No. Chichika alongola presque nyoso. Bon, tokoko lobelango, mais modèle akoma considéré kaka mwasi. Po même nzoto ya mibali azalaka nango susu te. Biloko to aza mwasi. Yangwana bandeko, soko lingo sala beopération, bana baso basalaka. Bokendeke na bamboka ote batu mwindu balaka muke. O batu mwindu balinga kabino te. Bokendeke te. Ezate boloba, fali ya kende na chiriki basali yesu ki tala nenge bima kitoko. Aza star, alakana bagar dekor, na delegasyon. Basala kabi, mepona yo moto mwindu keba. Tomona kimono ya mwasi na santa bia na Belgique. Ake kuna basali ya mabele. Basala kebi, zongi. Apre 5 ans, akumo santir kereke sos, akei, babo mtsango li sos. Akufi. Bo kompran, bo koloba eza aksida. Basala kebi eme, egoza lika mwoboy. Meno bandeko. Soban babo mayupo na mabele, ezo sengate basali yo, mikoloano kofi mikoloana, no. Nalo panabino, mu exemple amuke, e api realite. Ndenge mboke koma elektronike. Donk, bane bele boko mwona balati manetzi, ezate babotama na pro problema misu te, bako misi bangwango. Poko oke na problema misu, to ekole chindio bakontoleo misu, bakonto ope balubi ozabie. Oke pa doktera mi bale, balubi pozabie. Oke meme na mboka na bino na peyi na bino, balubi ozabie. Me la kisite, batire kilo kumabete, doso ba buwa kile loko na misu. Yo chaka te ba ucho na ba gutu wana kaka. Na ba bidu wana peka ba chaka. Ba iba chio na numoko. E chaka misu flu. Me yo ba chio ya fona ngo. Omono misu flu te. Otu na no pete. O kanisi ka bon. Ba chepo nena tele o logo. O koma kuna. Ba chio e logo musu na misu. Bazo chio na muinda wana. Dapre ozo kanta bazo chio ya vre. Me ya fo. Ozon di mapete, bako koche ango. Po bako zo probleme l'hôpital. Mozo e bate penza. Eza nengi ba prepara ki. A pati la chef, bango tu. Mikolo wana foto cha boy. Mwana boy, batu boy. Bache ope. Bazo tali so mwindo wa wumi si ope. Tamo so batiki kutoza la parmi bata suka. Basengi ope pardon na mamano. Tuna papano, bapio pe kado. Esilo kei, me elogo nagoye biso,
Oko komo la taline apre 3 an. Siko weye batige uti kune. Me uti kuna. Wane ze exempla muke. Eza pona ko bank sabino teme. Eza pona lo banabino. Oye salamara deja. Naba peyi oyoyo. Batumendu ba muke. Boka nzate. Po batumendu balinga. Mboka wanate. Rien du tout. Bangonde basala kaliki. Batumendu ba okoma kune belete. Tangu na zolo bebele, sirtufu botala. Soki ba mibange ba alikuna ebele. Bolo ba te ba yesika. Te, batu ba wanda waya kala. Ezaga likamba ko verifiye. Siko titika basala ina Brazil. Ezape na batu mwende bele kuna na bakoko. Alor, tangu vanda kano pe na Brazil te. Ata rasisme za partu kuna peya. Ekuna atuka bako salo vrema na modela kwele ba klia. Baso kipe kutumutumudote. Soko utiso libanda. Modela bako teteyo. Pumibre wonga ba klia. Bongo. Operasyon nyoso na zolo ba. Epi na Brazil basa na biloko vre. Ata basali bango mkweza vre. Biso anapoto lente kukute. 5 fois ou bien 10 fois que ouais en Brésil mais Brésil est ça bien boy barango bien awa déjà to compare to commander ba lenti à partir à Brésil et yepe ou la tiango la misu OK non ba le bioza qualité bien alors to zonga na likambo ya rebo la likambo ya rebo na chitika. En tout cas, bazo sala featuring mo ya bien et bonga boy. Ba featuring Zaïre na Angola, Zaïre na Congo Brazzaville. Donc na côté musique, ba featuring ezabilo mo ya bien. Surtout ya Dembo ka ona tangi. Featuring hoza na même na musicien ya Tanzanie to ya Rwanda po musique eza très bien et ke ndikena ba modela bongo ba musicien ba kota rapena makampamba te ato kotisi arobima po ba musicien ba salokola ndebolo ba basa ndumba e ba salokola basa ndumba te musique na bango etindaka ba garder o bango bazali po na ba fanatique na bango. Yango bomona ka musicien attaque soki ndenge nini ataza kote pouvoir na makambo etali politique ataza contre azonga kana oyazali e pesa logique bongo batika lakate ata otokumisa ka apopoli politique akonya ko populate asanzaka ubia zongine normal do ikendeke bongo sikoko mona rebo na titika basali featuring atuka totali sikse ore boza nango totali o titika zalaka nango na kati Angola parmi po na Angola ba chantez baze bele ba apena sikse po Angola eza lokola na Zaïre te ba chantez na biso ba chanteur ya mibali ba domina makasi epui ba chante sa basi, ba chante sa mibali, vraiment, ba ida abangote. Surtout soko zang influence. Eza pasi, arebo azana chance, parce que, auta azana fere, siko azana mutoyo, azape mubali nae, papa mwana nae, ngana uzwabu mwa mubali, mwasina mubali po bavanda kanda kumo. Alors, famille wana est vendu sa musique. Et ça peut discipliner. Donc, Rebo, azana appui, ya makasi na famille nae d'abord. Famille, oya mobali nae kwa, eza famille nae. Yango Rebo, azapenza likolo boy. Mais sinote, ba fi mousousou, ba wako zape likolo. Soki ba pui, e li makasi. Surtout soki. Bozali na
Motomo a zo appuyé à sa chanteur. Toi, sa grand manager producteur. A quoi ça l'a makam? Nengeto zo mon agel show. A commune producteur, manager, Gauthier mascotte. Donc, ce qui Gauthier mascotte, mbongo kakate. A tché ba yide na makam bebele. Donc, j'ai la rokende. Et ça rappelle ma makam bebele. Na ko lo belango ate tout d'abord na ali mutu makambo tal musique et sa domaine nangate mais la ko lo bape makambo o e ko sala producteur soit saliango mutu na mati produit na mati et joueur a pinza role alors rebo na titika babet ensemble boy basa la fitiringo yo ezo pia kulera bien ezo pe sa pe kura entre les angolais na les zairois pa angola na zai makambo pene zalagate bilo toza nango ezaka ba bêtise no oya kobenga batukotoyo muzombo oya kobenga mutukotoyo zairens ezana mwe jirte. Soba bengio Zairens, oza Zairwa. Soba bengio Muzombo, soko zape mutamakila duzombo, oza Muzombo. Ataba salerer, oza no mutakatete, babengio Muzombo, wa Muzombo teno. Oza no mutadamba, babengio Muzombo, wa Muzombo te. Muzomba za mutamakila duzombo. Eze rer mebo. Eza tujo babana adite. Angola na Zaïre, eza histoire kagate meza ba famille. Ba Zaïre bele, bana ba famille na Angola. Ba Angole bele, bana famille na Zaïre. Nenge mwona Brazzaville. Donc, ba biloko wana, même na ba pays voisins mususu. Me loko la Congo, Zaïre na Angola, yangomte yambaga penza. Majorité y a ba Congolais pour kin eza capitale batu baya ke bele pe batu babima ke bele tang babima ka bakende Angola bakende Congo Brazzaville atale lo Congo Brazzaville a tia ba passeport a frena makamusus c'est normal parce que capitale a Kinshasa se tondi Brazzaville a moke. Si ko ba Zaïre est belé déjà, si ba koma ba Congolais, ya Brazzaville, ba wangana na ki Zaïre. Po Congo Brazzaville, eza peana ba descendant d'étrangers ya kosakana te, e belé. Ya ba Sénégalais, ba Malien, ba Zaïre. Ba zape na ba posta minene. Mokoye ba bango lisusu te. Angolande yepe ayambi ba Zaïrois ebele na ba dernier mitan. Dernier mitan gote. Kobanda ba 90. Ba 90 ayambi ebele. Ebele penza. Pe a partaje mingi na mboka poto partout na mikile poto. Angola penza tindi. Bana ngiringire bele na poto. Bana barumbu mingi na poto. Bana zona Kinshasa bele. Bandal. Kasavubu. Simanango okoti banchangu. Me bato bakende liboso za batakote kuna. Alors. Zaïre pe eyambi ba Kongo wana na tangwa kala. Eyambi ba Kongo la Brazzaville bele. Eyambi ba Angola bele. Ba chikala pe ba Zaïrois. Ezra ba Angola e ba Brazzaville. Quelque nombre pe ba zonga memuke. Donc, rebo abeta na chitika. Ezaka ganeti. Fami mutu
bate kolo moko babeti. Basali fitirin diferansi zate. Titika pe na kala. Vrema batu bachake kate bagomona. Lingala pa yibi yangote. Bon, amela pa akipe. Suka nango akumakolo bape lingala. Lingala pe ekoma na mod. Alors, eza logique. Bon, eleka résumé ya makamuna ki nango. Ciao. Soki kipe leki na omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soki kipe leki na omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Soki kipe leki na omivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Nabota bana bakizengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisa na na pesa mon boss Jipe Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bonjour, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisa na pesa mon boss Jipe Kiyama boss de boss. Bonté belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a fait Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Je suis un boss de boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na kwaza nsaote donc na koko le katisa na pesa mon boss Jipe Kiyama boss de boss.